Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki oyo les Adassa Chou oyo. Nabengi ba batu nyonso oyo tolobelaka Sila, Sila Bisalu. Toyoka toya koyoka vraie version ya likambo oyo ya Linda oyo ezo se passer entre Linda na Mams, entre Michou na Mams, entre Michou na Linda. Boya koyoka verite. Na kati émission na biso oyo tozobimisa ba verite choquante. Oyo eko choquer bino ba téléspectateurs na biso, oyo eko choquer bino bato bo inventaka masolo, oyo eko choquer bato oyo balingaka kokosela baninga makambo bakendaka kotonga bato. Les abakuki oyo to se concentrer na kati ya Sila Bisalu officiel to sauter ba pub te totala. Nangi naloba boye verite yango eza nini? Les Habacuc, les Habacuc. Maman, est-ce que vraiment tu es un vrai Habacuc? Bato nyonso bozeya koloba makambo, est-ce que boza, est-ce que boza vrai ba vrai Habacuc? Est-ce que boza ba vrai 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 ya Sila? Bozo comprendre te que bino bozoya ko détruire musala Sila Bisalu? Toza na théâtre oyo eza en cours, nanu esili te, nanu ba épisode esali 100K te, au lieu ya koya kosala publicité po ba film ya Sila Bisalu etalama, bozoya kosala te. Eloko bino bomoni oyo bokoki kosala eza ya kokaba matière, parce que oyo bozosala bozokaba matière epai ya ba famille maboma. Baya kozwa ba sujet bavandela ba kombo ya Sila Bisalu lokola ba mesana kovandela kombo ya Sila Bisalu, balukaka Sila Bisalu na ba problème nyonso po bango basepela, balukaka Sila Bisalu azala na se po bango basepela. Lelo boye kolobela mutu oyo azalaki membre ya SB to aza membre ya SB po na boya na ba matière. Est-ce que vous avez de preuves que Linda atongaki Sila? Est-ce que boza na ba voice? Nga na pesi bino défi. So boza na ba voice, en tout cas, bobomba so Linda te. Lokola bobimisi makambo nyonso, oyo aza na voice ya Linda, po makambo oyo ezwa fin, po makambo oyo ezwa suka nango, boya kobimisa ba voice bo étaler. Oyo penza ayebi ke aza na voice oyo, oyo ezoloba penza vérité ke Linda tongaki mams, yaka na voice. Lokola best agravaki Linda, bobimisa ba voice, boluka best bosomba, bobimisa ba voice. Oyo nyonso aza nango abimisa. Ce n'est pas important. Ce que vous faites là, ce n'est pas important. À de vrai, boloba ke tolingi Sila, boloba ke toza na posa Sila avancer. Je ne crois pas que yo moko Sila bisika azali, aza contente na makambo bino bozosala. Je ne crois pas. Oui, Linda aza mabe. Oui, Linda yokaka te. Mais botika, ce n'est pas le moment. Ce n'est pas le moment. Bozokotisa bato na kati ya distraction. Olie baya kokonsome film, olie baya kotala film, baza na ba distraction ya ba émission na bino. Linda asalaki, azokende na Gomez, Gatibi akendaki, azongisaki. Ce n'est pas important. Ce n'est pas notre objectif. Dalobaka toujours, nous ne sommes pas là, toza ba fani ya Gatibi te, toza ba fani ya Linda te. Tango toyebaka mams, toyebaka ye moko. Lelo mams ata atikali ye moko, to continuer toujours ko soutenir ye. Alors tozala wana pona ko soutenir makambo ya Linda te, pona ko encourager ba bêtises ya Linda te, pona ko encourager ba bêtises ya motu nyonso akoya nango te. Na moment oyo toza na posa ya Linda nanu te, toza na posa nanu tolobela film na biso ya sika. S'il vous plaît bandeko na nga, s'il vous plaît. Oh, bozo sala, ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Oui, bien sûr, Linda sali mabe. Tango bo mona sko Linda na SB, boyebisa nga boloba nini? Boloba nini so bomoni Linda na SB? Parce que nani aza na ba preuve que Linda alobaki? Nani aza na audio wana? Parce que toyebi mondo nde tambolaka. Toyebi monde na biso nde tambola. Poso mutu abengi nga Adassa, nde naza boye mama Adassa, na na voice yango penza, na oyebi se tindela nga. Soko osenga nga ba million, na oyebi so pesa nga na kofuta. Po nayebi ke voice wana ekotisa nga ata badika. Po nayebi ke voice wana esala bien. Mais na moment oyo nakosomba voice te, na moment oyo nakokende koloba ba makambo oyo eza ya maison te. Linda asala mabe, asala mabe te, aza mwana ya ndako. Bokoya koitale ba makambo eza ya biso te ya ndako na kati na miso ya bangunya, bazwa matière bayoka, bazwa matière ya kofinga Sila. Finalement bato nyonso bazofinga Sila, finalement bato nyonso bazotonga Sila. Nani akotourne na SB? Sila ye moko akojoue combien de rôle? Botika, botika nanu, botika les Abakouk, botika les Abakouk. Tolongwa na baémission ya futilité, to se concentrer na SB. Est ce que bozo se rendre compte ke Sila Bisalu abandaki osala 100 k na journée moko? Les Abakouk, vous êtes où? Est ce que bozo se rendre compte ke Sila Bisalu abandaki osala 100 k na journée moko? Mais aujourd'hui, ce n'est pas la même chose. Toza na 2 jours. Premier épisode na biso eza juste na 74, na 77 k. Toza na deuxième épisode eza na 47 k. Dans un jour. Toza na troisième épisode eza na 27 k. Dans 11 heures du temps, les Abakouk. To se concentrer na chaîne. Tokoya koloba soki émission, soki théâtre na biso esili. Tokoya koloba soki film na biso esili, to comprendre que ba émission nyonso, ba film na biso nyonso esali 100 k. Wana tokoya koloba, wana tokoya ko défendre, mais pour le moment, to consommer non film. Ba oyo ba omona nga mabe, bokoya kosalela nga ba analyse, bokofinga nga, mais si la bisika azali, apesa nga merci. Po alanda biso nyonso, apesa nga merci parce que tozobunda po na cause nini? Biso bato oyo tolobelaka Sila, tozobundela cause nini? Tozobundela cause ya Linda, soi-disant atongaki Sila, tozobundela cause ya Katibi azokende Nigeria, to tozobundela cause ya ba théâtre na biso etalama. S'il vous plaît, s'il vous plaît, cause oyo biso tozobundela, c'est quelle cause? Tozongisa premier amour, tobundela cause ya Sila Bisalu, tobundela intérêt ya Sila Bisalu, tobundela intérêt ya Sila Bisalu. Où sont les Abakouk de Sila Bisalu? Tosekotisa te Sila Bisalu, oyo eza distraction. Bolobaka ke famille maboma bayelaka biso distraction soki film na biso ebandi. Na moment oyo, bino moko bofongoli porte, bino moko bopesi matière. Mamo, est-ce que ezalaki important oyo koloba makambo ya ndako oyo etali yango, opesa bato nyonso opportunité baya bavanda bakoma koloba? Est-ce que c'était important de faire tout ça? Est-ce que c'était important ya kobimisa makambo na biso ya ndako libanda? Bamisusu mpe bovandi, bosaleli baanalyse, bobandi koloba, botie batelefone, bato babenga. Est-ce que c'est important na moment oyo olie bangunya batala biso, baloba te bafilme ezokende bien, Sila azosala 100 k na jour moko, bakomi kotala biso na elongi ya moquerie, bazose manquer na babakuki, bazose manquer na Sila Bisalo, parce que biso moko babakuki, nous sommes pas unis, topesi matière. C'était important, bandeko na ngai. Ntango bozosala balive, bozomatisa bato, bazofinga, bazodénigrer bana wana. Tozalaka bato aire moko, toza na biso bachroniqueuse, mais avant koya koloba likambo, zala na sûr ke, zala sûr ke likambo ozoloba eza ya solo. Est-ce boyoki voice wana? Ntango bino bozotutisa mitema bana wana, soki baye base révolter, baye babandi kofinga, baye babandi kolobela bino, bokozala content? Je ne crois pas. S'il vous plaît, totika, ce n'est pas le moment, ce n'est pas le moment tokota na kati ya badistraction oyo. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, totombola théâtre na biso, totombola SB na biso, tosunga Mams akende liboso. Eza te ke tobomela Mams mosala. Bato bazobomela Mams mosala eza bafamille maboma te, et ce sont les chroniqueuses oyo balobelaka Sila, oyo bazokotisa Mams mbutu mbutu na kati ya théâtre na ye. Toloba bongo parce que toyaka kodéfendre makambo eza juste, mais na moment oyo, likambo tozoya kodéfendre eza likambo moko eza na importance te. Na moment oyo, eloko eleki importance ke bafilme na biso etalama eza te. Soki bafilme na biso etalami, Mamusa kobatisa salaire. Soki tokokisi 100 k, Mamusa koluka susu bato oyo bazala te, oyo bamonanaka susu te, batourne. Mamusa kobongisa lisusu qualité ya image, ekóma susu meilleur oyo eza lelo. Mamusa kosala makambo oyo nanu bato ya comédien basala te, parce que biso tozos'abonner, parce que biso tozotala bathéâtre. Bato misusu bozoya kofinga a na bacommentaire oyo osali boye, ozongisi boye, mais bozoyeba te souci oyo biso toza nango eza souci te ya bafutilité, eza souci te ke Linda asalaki, eza souci te ke Michou, Gatibi, Normi, Alesias. Non, eza souci ya Sila Bisalo akende liboso, aavance mosala na ye ekende liboso, bapartage esalama. S'il vous plaît, totika, totika, pardon, totika, bandeko na nga. Totika oyo alingi Sila na bolingo ya solo akoya kofinga Adasa te na bacommentaire. Oyo alingi Sila na bolingo ya solo aloba bravo, akopartage. Bokontinue kosabone massivement, bopartage, bopartage baémission na biso, bopartage théâtre na biso ekende liboso. Oyo alingi Sila de vrai akosala bapartage, akosala bamakambo ebele mpo na Sila Bisalo. En tout cas, oyo naleze ye na maloba na nga, yaya, limbisa nga, mais naza juste na posa ke tokende liboso, mosala na biso etambola, Sila Bisala azala na esengo mpo na théâtre na ye esali tout baépisode nyonso esali 100K. Tozala moyen te ya moquerie mpo na Sila, tozala cause ya kofongwama baporte te ya Sila, mais toya kopesa ye esengo. Napesi merci na balandi nyonso ya Adasa Temo TV. Nasengi bino bokontinue kosabone massivement, bozala wana, bosote bapibi te. Tolingaka bino na bolingo ya Nzambe. Bye bye.